Ko nyonso oyo bomesana kolanda biso bozalaka na biso tango nyonso sur la 3W radio télévision lisolo ezali toujours yabino DSV Diana sous le faute de vos pères tal moto toujours nakati ya bato ya solo bandeko ndenge bolanda kabiso ndenge bobenga kabiso mokili mobimba partout dans le monde entier tolala kate epona bino ko benga ko lunka ko yebaba information ya mboka na biso mboka ya république oyo bapimela peuple congolais démocratie ya solo bandeko nazu bapele bele oyo bandeko bazali ko benga DSV likambo ya Burundi oyo tomoni président ya Burundi kati na Burundi oyo abengami na Pierre Nkurunziza oyo général de corps d'armée a telemaki mpe a beti mbela mpona koloba pas question il y a un troisième mandat. Alors pas question il y a troisième mandat partout na ba pays il y a Afrique ba président batomboki deuxième mandat na yo ekoki simbanzela tambola kende ndenge pe total na katina République démocratique du Congo monsieur Joseph Kabila troisième mandat balobi pas question il y a un troisième mandat mais azali komema ba opposition na dialogue ba opposant nyo surtout bandimi eke bakende na dialogue. Alors bandeko pourquoi ba opposant bandimi bakende na dialogue? Alors bandeko bazali komitungisa balobi DSV est-ce que soulèvement populaire ekoki kosala matin na kati ya République démocratique du Congo na yebite ceux qui bazali kozela diaspora ekita na kati na Congo ou bien bazali kobanga. Alors pona koyebisa bandeko eke monsieur Joseph Kabila nde atie ba généraux nyon surtout bazali oyo ya occupation oyo bazali ko contrôler mabele na biso oyo bazali na ye. Alors lelo ceux qui bosali soulèvement populaire na banzi peuple congolais akokufa lokola mbisi mpe akokufa lokola ndeke lokola nyoka mpambate ba oyo bazali bambula matari na kati na mboka na biso bangonde bakoboma peuple kosakana te yango wana opposition etale monique non au lieu makila ya bana mboka e sopana e sengeli na bango bakende na dialogue pambate na soulèvement populaire bana mboka bako kufa ebele pambate monsieur Joseph Kabila alingi ko maintenir na pouvoir likambonde na dialogue nde tokoyeba ba opposant oyo bakei na dialogue soki bakomemela biso nini soki bakotel makaka pas question de troisième mandat nde ekozala malamu mais soki bakomema lisusu keno bakende na transition cela veut dire baluka moto akumba transition nde kozala lisusu mobulu nde kokoma soki bakei na 2 ans de transition mais c'est Kabila koya ko se représenter na sima lisusu. Alors soki mwa mobulu ebimi na kati na mboka boyebi ke soki chef de l'état azalité moto oya ko simba gouvernement oya ko diriger boyebi bien que ezali président ya Sénat. Alors bande ko ngai ba congolais pe ba congolaise ba lisolo pe ba lisoloise boyebi bino bien président ya Sénat ezali monsieur Kengo wa Dondo. Alors botie mobulu monsieur Joseph Kabila akimi monsieur Kengo wa Dondo président ya Sénat nde akokumba mboka pendant la transition. Alors to éviter peuple congolais bino oyo bozali kolandanga bolingi tokende na dialogue bolingi monsieur Joseph Kabila akima nde monsieur Léon Kengo wa Dondo ye akumba mboka na kati na transition. Alors bandeko ba question na tozali komituna tozali kopesa na ba réponse te. Alors lokola opposition bangonyo surtout balobi ke non tokende na kati na dialogue. Alors esengela ki ba opposant nyo surtout ba déclarer que avant ba kende na dialogue esengeli na yo mwana mboka yo fandaka na poto yo exilé politique, yo prisonnier politique, o bakangi na kati na mboka ya Congo. Tout d'abord, ko libérer na no ba prisonnier politique. To kopesa exemple oyo bakanga maki na kati na prison ya Makala, o bazana ba prison Songolo Pakala o bino boyebi nde esika oyo to kosepela ke bango babima. Alors bande kompeza li likambo ya kokamwa ba pesi amnistie na M23. Mais bana mboka oyo ba congolais to ba congolaise o ba fandi à l'étranger soi-disant basali ko revendiquer
likambu oyo etali mabele ya mboka ya Congo, mais batouana ba komi l'homme à battre, cela veut dire amnistie na M23, ba combattant na kat na diaspora, il faut kokanga bango. Yango bomoni bandeko oyo batelemi pona kokende na kati na Congo, ngai nazali ko encourager tout le monde oyo ko sepela pona kokende na kati na mboka ya Congo, mpamba te Congo ezali mboka na biso nde to solola. Likambo na dialogue toyebite, alors c'est à vous maintenant de juger. Et ça là qui toujours yabino DSV Diana sur le foot de vos pertales. Monte toujours na kati ya bato nde tokutani na masolo na biso bobo mesemi. Bye bye.